Boutique bijou d'or Mossi Elengi. Boutique bijou d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or. Boutique bijou d'or Mossi Elengi. Bonjour, ya kozwa occasion ya kolanda émission ya Mama Bijou na mokolo lelo ngate kola video ya mwasi na kombo ya Bijou d'or. Mama Bijou d'or soki ayeboye seki amemeli bino lisolo. Mama Bijou d'or azongi en forme. Parce que nga tout na lobaka na bino chaque vendredi na 20h30 et bandi à marche parce que kaye nanga eza na masolo ya modèle na modèle. Mama Bijou d'or ka ande na lobaka avant tout na banda émission. Napesa d'abord merci na babone nanga parce que sans bino mobulu bino mtopesa nga makasi ya kovanda boya koya kobete na bino masolo. Mutu nyonso tu okuta na video nanga ta musisa mbala ya liboso. Nano s'abonner la vidéo activité Mama Bijou d'or nazo senga yo eza nango gratuit. Okuna na facture ekolanda yo te, ba okata yo mbongo na quantité. S'abonner la vidéo TV fina croche la notification pour la vidéo que tout Mama Bijou d'or à banda kotia et comme la caron a facilité nyos Mama Bijou d'or à lobby j'aime na yo na kati ya vidéo oyo et ko sala nga bien commentaire na yo Mama Bijou d'or na tanga ba commentaire nyos Mama Bijou d'or à lobaka inutile ya ba commentaire ya mabe parce que na ko effacer na nga et puis ça ngo na tina te ce qui ne connaît pas sala musala encourager pesa ba félicitations pona à continuer musala na ye j'aime yango ni mtezo tombola ba vidéo la biso pona mutu mususu atala excès de j'aime ezo sala bien eza évolution ya musala nanga la j'aime na bino ne Mama Bijou d'or azana ngo besoin ba commentaire na bino pourquoi pas partager vidéo oyo tindela ndeko moko pona azwa mayele la lisolo o Mama Bijou d'or akobeta liselo alelo vraiment eza kopesa pasi makasi epesa ndeko moko ya mwasi oyo azana découragement ya vie o aza découragé a décourager tellement kofinga eleka na famille na ye na donc ba camarade na ye milieu sikakola aza vraiment déçu aza donc ayebilo akoyi kosala lisusu te tindela ye vidéo oyo akozwa makasi parce que Mama Bijou d'or na lobi lelo lisolo ya lelo ezaka akopesa ndeko moko mayele ezaka akopesa ba parents moko mayele na lisolo nanga nakobeta lelo Mama Bijou d'or na lobaka nga la sala makambo ebele Mama Bijou d'or abeta masolo ezaka chaque vendredi na 20h30 Mama Bijou d'or na zala émission nanga ya promotion ya ba star Mama Bijou d'or na zala émission ya ba amser Oluka alibala salela la vidéo moko ya kitoko se présenter tindela Mama Bijou d'or ngapena sala émission to sangisa ba vidéo natia yango na chaîne okopesa numéro na yo moko ya téléphone natia yango na chaîne et puis okomona ba peine et kokotela yo émission eza ya Mama Bijou mes chances ezali ya yo Mama Bijou d'or na sala ba publicité on la publicité na yo pesanga na kosalela yo publicité ka ndenge yo kolinga Mama Bijou d'or na lambaka mikolo vraiment tant des autres à la tête mais na lambaka soko continue na ba vidéo nanga na za playlist mobimba na sala kaka donc na koma elubu ya ba star na tia ba recette ya ba mindele na tia ba recette ya ba tumundu Mama Bijou sala na lamba vraiment presque ebelé parce que liboso mingi na bandai ko lamba Mama Bijou d'or na sala vraiment makambo ebelé na bandala nkobete la bino lisolo na côté la bino publicité ya flat na biso la maison de passage na biso eza na matonge na hotel yango na suka maison de passage na biso ezali na boutique na kati maison de passage na biso ezali na voiture à location oza na kati appartement oza na moyen de transporter voiture eza nango wana oza na kobosana kita mseloko na omo na poto kota la kati ya boutique okozwa ba banque génique okozwa ba porte slip
okozwa ba dentifrice okozwa biloko ebele donc na suka ya video mama bijou donc nakotiela bino bapublicité na biso ya maison de passage na biso parce que bato nyonso to bazokende kuna bazozala dessus te au moins ke ozala motema mabe mama bijou donc lelo lisolo ya lelo ezali ndeko na ngai ya mwasi avandi na Belgique ça fait au moins 2 ans aza na Europe ndeko na ngai ya mwasi alobi mama bijou mekala mikobeta lisolo na ngai parce que ndenge tozoloba boye naza éprouvé nauti kokufela papa na biso famille ezosenga ngai nazonga Kongo mpona nakunda papa na ngai aza papa oyo abotiga soki nazalaki na makoki ya ebele soki mpe ezalaki ke nasi na wumeli nabeti ba 10 ans ba 5 ans malgré naza na ngai na mukanda parce que ngai nazwaki mukanda na ngai donc kaka kokoma nazokoma boye nazwaki séjour na ngai donc soki nazalaki na makoki na wumelaki nakokaki nanga mpe kozonga kokende kokunda ye mais eza na bacondition ebele parce que ngai nakola na kati ya ndako na biso nazalaka heureuse te nazalaki mal vie na kati ya ndako na biso lelo papa na biso akufi famille na ye bandeko na ye nyonso tu batelemeli ngai balobi il faut ngai naya kokunda papa na ngai parce que naza mwana nazali orpheline de mère depuis kutu naza mwana moke naza na ba 16 ans 17 ans mama na ngai akufaki sikoyo papa na ngai akufi famille ezosenga ngai nakende Congo mama bijou beta nanu lisolo na ngai parce que ntango naza koloba boye naza kolela naza kotala ndenge nini ngai nakolaki pasi nini oyo ngai namona na vie euta na papa na nga euta na mama na nga na bandeko na ngai mama bijou do nga na lobaka kutali na lisolo na nga monyango malamu en tout cas tika nga commentaire partager benga ndeko moko lobi mama bijou do abandi parce que nga na pesa ka ba conseil parce que oyo ezobima awa eza ya motuya eza pona kopesa biso ba parents makasi pona koyepesa biso ba parents toyeba kozala bien na bana na biso toboti ponda kopesa pe donc bana oyo bazaka négligé na kati ya ba famille mayele parce que tina te eza na tina alobi mama bijou ngai tobotama na famille ya bana 6 na bana 6 oyo tozali 5 filles et puis garçon moko garçon na biso azali ya suka mama na biso bande kobota kaka basi aye kobota mwana na ye ya suka ya mobali tokola bongo biso nyonso tu 6 papa na biso aza muluba azali pembe mama na biso azali mungala aza na ye na te na ye normal papa na biso ngala azali deuxième de la famille babotaki ya na ngai ya mwasi après baye kobota nga après baye kobota bamisusu wana mais mama bijou tikala meka koyebisa yo nga na kati ya famille na nga na tikala kozala heureuse te na kati ya famille na nga na nzimaka te ke ngai nakoki kozala lelo mutu oyo na biso tu 6 bango tu 5 wana batikala bazaka na Congo mama akufa lelo papa akufa na bango nyonso tu kaka ngai mutu na bimi naza lelo na Belgique mama bijou nga nabotamaki kitoko mingi te nabotamaki kitoko te soki alobi na okutu kitoko mingi te wana nakosi nabotama mabe nazalaki vilaine nazalaki nzoto ya kokangama donc na elongi na nga mwindu soko tali bandeko na ngai nyonso to lobi antuko tali ya basi olobi vraiment nzambe ayebi kosala nzambe tanga bandeko kosala bango azalaki na temps ya kosala bango mais tango nzambe aye kosala nga azalaki na temps te azuka ba déchet abwaki epa na nga naza na nga kitoko te nazali vilaine sikoyo mama bijou problème eza nini parce que nazalaki kofingama trop surtout epai ya papa na biso bandai kaka kobenga ngai mwana makangu mwana balokota mwana makangu mwana balokota olie mama na ngai aprotéger nga mama na ngai pe abandaki kofinga nga lisusu yo tali yokusaka soni tala na bino nyonso totala yo ndenge obima na lokotaka yo wapi abi mama
bijou nazalaki mal vi na kati ya libota na nga moko na verifia ke naza mwana na bango namona bamikanda na nga babotanga namona bafoto donc naza mwana na bango mais modeli babandaki kofinga nga malgré papa na biso avant akufa atindelaki ngai bavoice mama bijou nakoki kotinda bavoice ya papa na ngai epai na yo te asenga nga bapardon alobi naza mwana na ye epuis naza mwana na ye mama wana azalaki mama na nga mpenza ya solo famille na ngai yango wana mama bijou nakola donc mwana moko néglige ya kosakana te papa na biso abandaki koloba na nga so tovandi biso nyonso tu omona ta mosusu kiti moto aza na biso so tovandi mopaya ta mosusu akoti ngai nazali ta mosusu na mopaya akoti soki fo balukela mopaya yango kiti papa na biso akolobaka ngai natelema parceke ngai nakosalela ye eloko te akoyebisa ngai ye abengi ngai na kombo abi telema pesa mopaya na ngai kiti yo kuta okosalela ngai nini yo owata mosusu mopaya koloba balobaka na mwana boyeta papa na biso akoloba alobi tala bana nyonso mpe na kati ya ndako otala ye aza différent na bango tala bamisusu bakokala ye aza différent mama na biso olia kotelanga mama na biso akoloba balobi naoka atelema babandaki kosala nga bongo to nazalaki mal vie nazalaki maltraité na kati ya famille na nga mama na biso akoprefere ta mosusu soki ake kosoba bamaputa na ye akateli bandeko na ngai ta mosusu bamaputa atongeli bango barobe ya kokoka na ngai fo nazalaka na elamba na ngai moko nazalaki vraiment donc à l'aise na kati ya ndako na biso moko mpo na nini parceke nazalaki mabe nazalaki vilaine mama bijou lisolo oyo eza nango lisolo ya okende milai te parceke bandeko na ngai nasi bozo comprendre lisolo nini oyo mama bijou dor azobeta esali pasi mingi na comportement ya famille oyo parceke mwana na yo moko oyo yo obota nayebi te ezala oboti mwana ya mabe mwana wana ya mabe mutu akotinda te kalobi mama ebotanga mabe yo moko kaka libumu na wana moto ebimisa mwana wana ya mabe na kala ndeko na biso ya mwasi alobi akufelaki mama na bango na Kongo kuna ntango mama na bango kutu akufaki ye abimaki na ndako kobimaki na ndako mpo na nini parceke bainjure elekaki abandaki mpe kotanga classe malamu te parceke na ndako deja ozovanda bafingaka yo okokende classe yango malamu ndenge nini baoyo bandeko na ye ya basi wana bango papa na bango abandaki kolobaki bana na ye ya basi wana bakobala baministre bakobala badepute ngai nazali inutile na kati ya ndako naye kosala mokolo mosusu ka ndenge natombokaki kofinga eleki nakangi biloko na ngai nake kovanda epai ya kamaradi na ngai moko nakomi kuna epai ya kamaradi na ngai ayebisi ngai alobi biloko oyo ye na ndako na ngai wana na age deja ya ba 20 ans parceke nazali awa mama bijou naza na ngai mpe mokolo mingi te na ba age ya ba 20 ans nde age nakufela mama na biso akufaki na ba 20 ans ntango ngai abimi ndako bamikolo wana elandi nde batutaka ye mama na ngai akufaki donc après ntango ngai nasi na ye poto nde papa na biso atikali kokufa na nsima depuis nauti Congo nasali 2 ans mama na ngai depuis akufi tozokende na ba 4 ans yango deja oyo mama na biso azali asi akufa ngai azalaki na ba age ya ba 20 ans nakei mpe ya copine na ngai alobi po eskize nga telefone oyo esonaka makasi moto abengi akati esu ndeni Allô? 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 Oui, bonsoir. Namoni appel na yo naza na émission. Lokola na yamba na nga appel tout le temps na zela ba code na nga ya ba maison de passage na Congo. Namoni appel na yo ya ngonda ina yeba soki ta mususu ozo luka ba problème. Oui, non, les ana mama bijou. Nazoki numéro na yo ya téléphone pe mobile na nga pour
puisque nazalaki na kin Ouais. nazalaki na kin oui azwelaki ngai azalaka bosolaka bilo mbala azwelaki ngai chambre mpa na appartement mpa na yo nde nayebisaki en tout cas nazalaki na somme moko mama bijou donc nayebisaki na biso soki nazongi mboka ngawa na France en tout cas fo naluka nimero na bengo tama na dérange ye nazapesanga nimero no nabenga yo ozokanga mama bijou nazokoka très bien natiki bongo parce que namoni eza makambo ka ya bamisala na nga nasalaka ekozala important ekota lango esalaka lokola publicité quoi limbisanga mama bijou nayeba ete ke oza na émission esali nango mpe mabe te eza makambo ya baflat okoki na yo koloba ekosalanga bien en tout cas nabe soki nazongi fo apesanga nimero ntango nazongi na dérange apesinga nimero notema nabangaki obikaki nde bando koyebisanga na biproblème ya mai courant donc nakomi na flat en tout cas naye na remercier en tout cas courant mai sécurité papa mona kuti papa amo sécurité en tout cas impeccable yo nanga na remercier na musala osali en tout cas nazaki na kobanga moko mama bijou ya somo en tout cas merci beaucoup ma belle olobi kombo na yo nani Comment on a Samantha? Ah, maman Samantha, oui, donc na comprendre, na moni sikoyo, mobile na osali na flat na osala ki 2 semaines, hein? Na sali 2 semaines, en tout cas, maille, courant, ouais. Sécurité, en tout cas, impeccable, en tout cas. Na bande ko panga pona maille, courant, ouais. Na beki ko suka ndeni mais na l'équipe na maman moko ambasima. Nazaka akuna. En tout cas, merci beaucoup maman langa Natalu Muke olali kitoko. Ofuti na yoka soki 15. Yoka na poto. Wow, ofuti na yoka soki 15 € par jour. Ya moto, en tout cas, kalo kwa na poto. En tout cas, maman langa la tout na yo question parce que za ndeko moko boye abetisanga penza libaku makasi. Abetisanga libaku kolobelo komoneti ya bampuku ya banini. Est-ce que olalaki na ba flat nanga otikala komona ba insectes otikala komona biloko lokola bampuku kuna? Nonga na umeli na France en tout cas tina bengi yo parce que nga na umeli na France tina umeli tina kekuna zu numéro na benga yo parce que na moni o nga na vivre kuna na lali bien puku na moni te pese ngungi na moni te dona ebite na moni loko wana te pese puku no tina luki numéro na benga yo puisque na ndenge na fandela kuna nga bitu na tatuni kutu babeza ya congolaise monga abo comment ko tongelo ko ya boye vraiment za bolingo ya batu na ye vraiment en tout cas merci beaucoup maman eza vraiment eleki na moka na publicité ekoti na moka na émission nazo sala merci vraiment question na ngani na tuna kaka nalobaki un jour c'est dans une mutu abenginga naza na émission na kotuna kaka question ya bampuku wana parce que naza nango déranger makasi mpona après nga mona yebi ndeni na koexplike balandi na nga nyonso te na moni te nga kutu na tuni bayekisinga deja ya congolaise nga bi en tout cas akotonga eloko ya boye ndenge nini en tout cas tina luki tina benga yo puisque na sepeli vraiment mama merci beaucoup ma belle asimbala nsima okozonga lisusu kaka epa na biso kaka kuna tribinga mpe deja esi na pandisa bato na ngai soki azopesa bango banimero na yo babenga o baokita kini kuna mai courant kitoko malili en tout cas merci beaucoup mama en tout cas nzambe alola amona yo vraiment na sepeli na témoignage kitoko boye merci beaucoup mama olandaka nga mpe chaque vendredi na 20h30 hein? D'accord mama na olanda o mama en tout cas bisous en tout cas umela ma belle na yo mpe umela mosala neke toujours liboso mpo oza bolingo na biso merci beaucoup baye opesa papa mbote merci nazopesa bango bayo wow bandeko na nga bolimbisi mpenza biso toya bato ya batelefone tala kaka batelefone na bamesa par-ci par-là parce que tozozela moto akobenga yo mpona appartement oyeba te ere mingi akobenga yo mais bolimbisanga parce que nabimi na sujet so bomoni ndeko na nga oyo auti kobenga nga na parti ya France mobali na ye moto azwelaki ye place alobai mwasi na ye aumeli mingi na France mwasi na ye alingi akende Congo abengaki ngai mama bijou toza na posa ya place mpona 2 semaines mpona mwasi na nga akita
na kolinga pe kotindela ye chauffeur ekende kozwa ye na aéroport eya na ye na appartement tosalaki yango nomoni ndeko auti kobenga mpona kopesa nga merci soki omoni nazolobaloba ata mosusu nazotuna ye bakestion na mosusu ya bapuku parce que eza na mwana mwasi moko abetaki nga eloko moko ezalaka te eza kaka na bandeko oyo balingaka kobebisa baréputation ya baplace ya baninga eza kaka na bandeko oyo balingaka olala na yo kuna te ta mosusu moto alalaki kuna betelo lisolo na ndenge ya mabe eza na bato mingi balingaka kondima baninga te ndako na biso eza chantier nano esili te mais baplace oyo esili eza na bacondition ke moto akoki kolala olali mpo osali séjour na oyo ya malamu mpe osimbi nzela okei eza na bana mingi ya baallemagne na allemagne awa ya basi oyo bavandi deja kuna nazopesa bango bambote esika bazali moyena ntanga bakombola bango eza te parceke nasengi bango permission te epa na biso toujours ezala toujours ya kotonda nde tozoloba bosoko obengi nga lelo ta mosu mpo osala 2 jours okoki kozwa place mais so tokomi a partir ya bale 15 toza na place te ti fin du mois toza na place te donc tozalaka toujours na bato toujours banda place wana etongami nano evandi mpiaka te ke lopangu mobimba toza na biso na baporte ebele te tozanga ata porte moko moto azala ya nzambe eza ya nzambe soki nzambe alingi apambola yo apambola yo ata balobi basala bapropagande ya mabe soki nzambe alingi apambola yo parceke nga na moto amédia combien de personnes baotalanga soki yo moo moto moko olobi osalelanga propagande ya mabe bayoki yo nga kutu motu navandaka na youtube boye bato baoyokanga te donc eza na mwana mwasi moko abengaki nga namona ye kutu ndeni nakoki korépondre ye te aloba ye makambo moko concernant esika na nga esika na biso parceke nga nasala la publicité ya bato esika na biso alobaki n'importe quoi oyo nga moko kutu nalala kuna nayebi ke ezalaka bongo te mais je sais pas nzambe alola apambola yo esika ozali na makambo oyo olobaki oyo verifiaki te mais etutisaki nga ntina sikoyo nde naza touche na makambo ndeko na ngai ya mwasi nayebi ye avandaka na allemagne awa alobaki selon mosala na biso oyo biso tozosala place na biso eza kitoko eza na bacondition ya malamu toza na courant toza na mai toza na climatiseur toza na tout badra ya sika propre donc nyonso tout eza bandako ya sika nakoinvite yo ndeko oyo ozotalanga na suka ya video tala bapublicité na biso soki olingi okende Congo contacte mama bijou kozala jamais d'ici bolimbisi nazongi na lisolo na nga nayebi lisusu place na komaki te nalingi kaka naloba ke ndeko na biso wi ndeko na biso ya mwasi kosala ke akeye mpe ya kamaradi na ye ayebisi alobi oyepa na nga oyebi eloko nini nga nasalaka ngai naza na nga tiele nabimaka na nga na butu nakende na nga koluka mibali ndenge oye kovanda awa yebaka ke lelo na butu ngai na yo inde toke koluka mibali parceke soki ovandi awa oye na mbongo ya subsistance oyo naa na mbongo te na fin du mois kala mingi te tofuta ndako ndenge nini ngai nafutaka ndako na kindumbala ngai nakoki kokende te kenakende osalaka mosala na ngai ya kiche nayaka nafutelaka yo ndako mpe nalesaka yo ngai nalingi na ngai yo ayepa na ngai kutu bato balalaka na bango mais mbongo biloko akolia ifo ozala nango parceke tokosangisa na fin du mois il faut tia quelque chose po tofuta ndako donc elingi kolakisa ke lelo ngai na yo inde abi mama bijou nazalaki na choix te parceke na bande nanga lisusu mpe kotanga classe te donc na bande nanga mpe kotanga lisusu classe te epai ya baparent kuna ntango na bimi esali bango ni chaud ni froid donc bakipela bango ngai te bamoni ke nazalaka nanga na ntina te nakende nanga moninga nanga propose ngai nayebisi nalobi vraiment nga kutu nde nazala na nzela balingaka nga te nazala na moto alingaka nga te kaka na modele oyo naza boye eske nakozwa chance bakolinga nga ayebisi alobi mabele ndenge ezali wana okotia perike okotia talon nakopesa yo saki okose makiye okobima kitoko kutu keba place tokendeke bamindele bazalaka bamindele balingaka basi ya
abi mama bijou ezalaki mwana mwasi wana ezalaki lokola prophétie epai na ye parce que ndenge nga nazoloba boye lelo nde tozoloba boye poto oyo nga na ya ndele moto amema nga na poto inde asimbi akendaki na présente nga na baambassade na bango kuna nazwi bavisa na nga na ye awa nazwi mokanda na nga mondele moto amema ngai na poto abi mama bijou do nakomaki kosala vie ya kindumba tobandila biso kosala vie ya kindumba nazozwa mpe bacongolais nazozwa mpe bamindele nakomaki nanga mpe kolinga vi wana totema na biso na baboulevard na nzela tozosala botostop tozomata na bavoitire ya bato atuki ekomi nango vi na nga epai na biso mpe bayebi ke nakoma nanga kosala kindumba mokolo mosusu akutaki na basere nanga balobi o nga nazoyokisa famille soni mpona nini bango bazotanga baklasse nga nakoti na banzela ya kindumba nga na répondre bango nga alobi bino bozotanga classe bino bozalaka à l'aise na ndako bino bato botama kitoko nga na botama na nga vilaine botika nga na ndimaka kutu teke na vi na nga ke mibali bakoki kolinga nga me nazwaka mibali mpona par jour so nabimi naki kosala kindumba na nga nazanga ata mibali mibale misatu te seke naza utile na société bandeko nanga ndeko na biso ya mwasi akomaki kosala kindumba ndeko na biso ya mwasi esali ke ava avoyager aye koyoka ke babengi ye mama na bango batutaki ye na voiture mama na bango akufi abi akendeki mpa na bango na matanga asalaki au moins 2 semaines na bandeko na ye bakomaki kosolisa ye quand même moi bien parce que azakomaki na moi quelque chose comme tellement haine wana abandeko haine wana penza ezalaki kaka parce que pas la bango azalaki na ye à l'aise te ayaki quand même na matanga avandisaki bango 2 semaines papa na bango abandeki kotia ka elongi na se papa na bango abandeki koloba eloko te papa na bango azalaki kaka malili na ye parce que kofinga ye elekaki après ayaki kozonga na ye lisusu akoti na ye na vi na ye ya kindumba bamonanaka na bango te na ndenge ayeki kozwa mondele na ye na ndenge aye kokoma na France kokoma komi na France ye na mwana na bango ya mobali ya mokie babandaki kokopere bien bazalaka Facebook moko bazalaka na banimero ya telefone aye kokomela petit frère na ye parce que na baplace bozali bato nyonso tu soki baza mabe okoki kozanga ata moko oyo alingaka oyo tabi petit frère na bango mpenza abandaki kokotela ye mwana na bango asuka abandaki kokotela ye abandaki kolinga te bafinga ye na petit frère na ye babandaki kozala toujours na contact ata na bakindumba na ye wana soki abimi na bakwe babandaki kokutana na petit frère na ye mwa $10 asimbisi petit frère na ye abi ntango nakomi na France nabiyebisaki petit frère na ngai yebisa bango yebisa papa yebisa mama edono yebisa bandeko na ngai ya basi ke ngai nakomi na Belgique mwana mabe koleka bana nyonso lelo nzambe apamboli nga nakomi na Belgique leki na ya mobali asote alobi yaya akoloba boye te parce que eza nango kaka makambo ya famille ezalaka nango kaka boye bosana oza nango vilani te boye na boye omoni nzambe asalaka mwana wana mobali agangi abengi basere na ye abengi papa na bango balingi babanda kosolola na ye abi mama bijou jour ya liboso vraimen nakata ye nanga telefone nakati telefone nakangi mpenza kutu internet bameka kobenga ngai bazwanga te tosala soki une semaine baza komeka kobenga ngai bazozwanga te après nakomi nanga kosolola na bango nasolola na bango kaka na malili parce que nafingama surtout papa na biso atelemisaka nga mpenza na bakiti mama bijou sikoyo likambo ngai nabengeli yo lelo ndenge tozoloba boye papa na biso aza ya kokufa bafamille na ye balobi ava bakunda papa na biso ifo ngai nazala na Congo basengi ngai nalobi na kozala na Congo te balobi na ngai wi soki bongo kasi mbongo akunda papa na yo eza te okokunda papa na yo na combien nayebisi bango nazala mbongo te nakotindela bino $200 bango bayebisi ngai balobi soki $200 wana navanda nango baza na besoin kaka bamona présence na ngai na Congo mama bijou tala likambo munene nga nabengi yo kaka mpona koyebisa yo ntina te eza na ntina parceke ava papa na biso akufa ye abelaki nga nakomaki kotindela ye mbongo ya bakisi nga mutu nakoma kolesa bandeko na ngai ya basi nga mutu nalesaka ndeko na ngai ya mobali soki natindeli bango mbongo te bakovivre te sikoyo na kai ya papa na biso nalingi kokende Kongo te betaka nu lisolo na ngai mpona epesa bamama
misusu o bazalaka bongo mayele epesa bapapa mosusu o bazalaka bongo mayele bapapa oyo oboti mwana na yo oza kofinga mwana na yo ozomona mwana na yo eloko te mama oyo ozomona mwana na yo eloko te bandeko bozala ndeko na bino ya mwasi ata bino bobima soki bambinga milai soki ya modele nini ndeko na bino soki abima na modele oyo azali eza ye te ezali nzambe nde mutu asalaka mutu na ngala yo na yo mutu ozotala nga na yo tokoki kosala mutu te mutu asalaka mutu ezali nzambe boyoka lisolo ya mama Bijou nayebi te soki okomprendre lisolo na nga te zongisa yango kolanda publicité na uti kosala te parce que ndeko na nga ya mwasi abengi nga mpona kofélicité nga na makambo etali appartement bato bakendeki na juillet na baoyo baokende sikoyo différence eza makasi parce que toza kokontinue kaka kosala mosala epuis tokosala kaka nayebisaki bino tokokomaka ntina baniveau ya barestaurant parce que mosala na biso na esili te mama Bijou do alobaka mbangu nde pema boyoki lisolo na nga sikoyo mama Bijou nga na kolingaka napesa conseil mwana biso ndeko na biso yaya na biso leki na biso ndeko na biso ya mwasi aza na Belgique alobi alingi te kokende Congo bandeko batata mwasi na ye baza kotelemela ye kaka balobi papa la bango ava kundama il faut ye azala parce que lisolo oyo nga nazoloba na bino bapesi nga kaka lobi na butu depuis papa wana akufi une semaine na lekoki te bandeko ya papa wana bazozela mwana wana akita balobi soki mwana wana akiti te mabe ekokota il faut ka yaya kokunda papa na ye en tout cas place au bandeko na nga bolobi nini botia ba commentaire parce que ndeko na biso ya mwasi aza na besoin atanga ba commentaire na bino mama Claudine nga na yebi ki okomaka kitoko komaka bien mama Claudine na biso na oram mais kana ndiko tia commentaire na lisolo oyo landi tia commentaire pona ndeko na nga ya mwasi tanga kotanga ayeba soki akoki kosala nini parce que kokende soki papa wana zaki vraiment lokola ba papa nyonso mais akoki pe kokende parce que azala mobala mundele alobi mama Bijou dokoki kozwa ta crédit ya mbongo ya crédit na banque na tiata mo 5000 na poche na kei na ngai mais kofingama elekaki naza vraiment na affection makasi na ba souvenir ya bien te mpona papa wana na kosala nini nasengi conseil ya batu baconseille nga nakende ou bien navanda na ngai lokola na bena otindela bango $200 etungisi bango naluka ta 1000 natindela bango nga navanda parce que naokende kosala nini nga nazalaki eloko te na kati ya famille na ngai bandeko na nga bolandi lisolo mama Bijou do nakomi ka atango ya kopesa conseil parce que nazala na besoin video oyo ezala molai te ezala bamama mosusu mwana na ye moko abota soki abandi kofinga ye nzambo odire mwana ya bato eza na bapapa mosusu bapapa kutu ezalaka mingi te mingi ezalaka bamama mama oyo oboti mwana tala oyo sikoyo lisolo nga nazobeta papa si nayebi lisusu na Allemagne papa moko bando kofinga susu kaka mwana na ye vilaine mwana na ye mpe kaka mwana na kaka ye wana moko nde mutu atombwama koleka bana nyonso mwana na yo oboti koma okoki kofinga ye ovanda boyo ozofinga mwana na yo zoba ofingaka mwana na yo ta mosusu tula ofingaka mwana na yo ta mosusu yo ozaka mayele te yo otala ndenge ozeloki babe bandeko to bandeko na kitoko ozokotisa d'abord rankine entre baoya bandeko bana mosusu na mwana na yo oyo soi-disant aza ya mabe na kati ya famille mwana ya mabe azalaka te balobaka mwana ya mayele zala na ye mwana ya zoba zala na ye parce que oyebi te oyo nini akoki kosunga yo bamama tochange bacomportement na biso mama moto abombaka mwana 9 mwana libumu mwana kotinda kwa koloba na kati ya libumu mwana komisala ye moko te moto asalaka mwana asali mwana abongiseli yo mwana kitoko abimi na moki eza nzambe ezali nzambe epi bana mosusu balandaka bakoko ya bakoko ta mosusu soko luki elongi ya bongo na famille na yo bazali na bango ta mosusu yo moko ntango ozalaki mwana moke ozalaki na yo mpe kaka bongo parce que bana basa baekelamu na biso totika bamama oyo bozalaka kotraumatize mwana na yo moko obota obimisa moko zoba parmi bana misusu ezalaka nini obimisa moko lo mosusu lokola abima monene koba itala yo monene
te yo kutu kozwa mobala kobala bamama papa to changer ma comportement parce que la plupart ya bana oyo banégligeaka bango nde batombwana mais eza na bamisusu mpe malgré kofinga elekaki mwana abungi donc azangi contrôle ndeko na biso wana akendeki na ye kosalaki ndumba ake kozwa chance azwi mundele na ye amemi na Belgique mosusu mpe abungi na ye donc aperdre contrôle ake kolinga motu moko ya pusu abandi kobotisa ye parce que azomona aza na ye inutile aza na ye inutile bato wana ya likolo bakolinga ye te parce que andako na bo deja bafingaki aza mabe mwana ake kozwa kokota libala so place moko abandi kobotisa etivo vi ya mwana ekomi bafue vi ya mwana ebebi ya mobali okoka mokutu abimi na ye libanda akomi shege parce que na kati ya ndako bofinga ye trop parce que eza na nyonso tu te ke oyo bafingaka babongaka parce que eza likambo na likambo eza na kana yango donc ozo maltraité mwana na kati ya ndako nzambe mpe okotia ye liboko apamboli ye ndenge ndeko na biso azali ye moto apambwama parmi bana 6 oyo babotama bafinga ye trop mosusu mpo ozosala bongo oza koloka ye parce que makambo tolobaka na minoko na biso yango wana nde esalamaka osekende mosika te okobala te mwana yango mpe avandelo na ndako abimi mpenza etula parce que mama yo moko bandaki komodire mwana na yo obandaki komodire mwana na yo te mosusu kofingafinga mwana akoki te bashoke abimi akei akomi na ye shege akomi na ye kokende kokata bato soki basaki na nzela parce que na kati ya ndako botie alaise te elongi mabe okosala nini yo kutu zoba okendeke klasi te tofutela mirneval te oamayele te mama mosusu soki avandi ata na poto mpe bamama mingi bazalaka bongo banda kofinga bana bazoba soki mwana yango yo nde mofingaka ye zoba soki akomeli yo lelo zoba pasi eza ya nani parce que mama nyonso tu abotaka mwana na ye oza na posa mwana apambwama mama moko te abota bana aza na posa bana bavandela ye na ndako mwana moko azala gayara zero aza na eloko akosala te oboti bana 6 topambomaka te kopambola bino nyonso mutu na mutu nzambe apambola yo apambola mwana moko na moko mutu na mutu azala na place na ye ya bien mpona aderangeaka baninga te y a pas de son métier eza na bana mosusu mpe bakei bauniversité na baniveau ya likolo oyo mosusu mpe akende na université te akoki kopambwama te na nzela ya bane akoki kopambwama te na nzela soki ya eloko mosusu apambwami na ye akoki mpe kozwa peta mosusu mobali moko mpe ya malamu apambwami mpe koleka bango bakendeki mpe université oboti mpe vilaine na kati ya ndako ya bana na yo na kati ya ndako na mwana moko aza vilaine par rapport ya baninga mosusu pourquoi kofinga parce que yo moto oboti ye yo moko kutu efali ozala mayele bandaka sikoyo kopongisaka wana ya vilaine makasi bosobilaka ye bameshe esalaka ye boye bongisa ye mwana nyonso tu babongisaka kaka eza ya bamama mingi mpe babotala bango mpe bana kitoko te mais ndenge atretenaka kaka bana na ye soin bana bazobimaka ya kitoko parce que mama na bango aza kobongisa bango oyo wana omoni ya mabe koleka bongisa ye makasi sombelaka ye bilamba ya bien sombelaka ye mwa parfum mwa poudre mwana kobonga mwana mabe azalaka te parce que soki azalaki vilaine ya vilaine bayabadaki mundele na poto te parce que balobi bamindele balingaka basiabo c'est-à-dire eza baguna bango bamama vraiment na bapapa lisolo epesi mpasi tozwa mayele totika kokabola bana oboti mwana moko aza ya kitoko te otia ye mal à l'aise te au contraire ye nde bongisa ye makasi po ye akoma mpe kitoko oboti mwana moko aza mayele te parmi baninga mosulukela ye baprofesseur sala makasi azala mayele lokola baninga na ye mosusu konéglige ye te parce que aza mayele te en tout cas bapapa na bamama biso moko kaka motu tolokaka bana na biso sans le savoir parce que makambo tolobaka yango wana peta mosusu etikalaka mwana mosusu banda akoma na ye akoma complexe ya makasi mpona bapara na ye bafingaki kaka bapara na ye batia ye mal à l'aise ya kosakana te mwana akoma complexe moya bima na mili ya bato ya malamu eza te parce que azoloba naza nanga deja mabe naza utile te mwana akomi na complexe mwana moya kende classe eza te parce que bosi bobamba ye nini ya griffe ya kibuzoba
oza zoba na ofutela mirnevali mpona nini na obebisa mbongo na ngai boye na boye mwana mpe atikali zoba ya libela sala makasi mwana nyonso aza mayele te sala makasi mwana wana akoma mayele soki ozomona ye kazokoka klase te lukela ye ata bamétier kotisa ye mpona azala kaka toujours motu parce que la plupart ya bato baza na baparleba baza so na baplace nini omona mwasi mosusu vilaine mais abiki milai aza mokonzi mpona nini baparent na ye batikaki ete ata aza mabe batindaki ye na nzela ya classe akende classe atente chance na ye kuna pata mosusu babandaki kolobaki na libala ata mosusu ekozala mwa problème mais tanga na yo kende na yo mosika. C'est comme ça, biso ba parents, il faut soutenir bana na biso. Maman, il faut la sima ya bana na yo. Obota mwana mabe, obota mwana ya nini. Na yebi maman moko alobara bana na ngai, baleki bana ya batu nyonso. Et arranger kaka ye azokumisa bana na ye. Hein? Azokumisa bana na ye beso otali pe pied tam suba ali baleki ya batu nyonso tout mais ye moko yebi pourquoi zoloba bongo. Maman, il faut la toujours derrière bana na yo. Papa, il faut la toujours derrière bana na yo. Bobota mwana ya mabe, bobota bana ya mabe. Bobongisa bango kaka. Oboti pe moko ya mabe parmi ya bakitoko. O ya mabe wana bo soutenir ye. Bo soutenir ye. Ah na poto bo kotisa na ba tennis, bo kotisa soki na ba balle mwana mwasi. Abeta na ye ata balle ata magaza mabe. Nzamba kopambola ye. Totika kofinga bana na biso bazoba makambo nyonso tofingaka bana makambo nyonso tutu baparent ozoloba na mwana yango wana nde motu ekotikala parent afingaka mwana zoba te parent afingaka mwana surtout telongi mabe mpona nini tozwa mayele mama bijudo nakomi na ngai na suka nalingaki kaka mpona kotalisa kobeta mwa lisolo oyo ya ndeko na biso ya mwasi aza na Belgique asengi aide na bino alobi bo commenter aza na posa okende kokunda papa na ye te parce que aza na basouvenir ya mabe ebele ndeko oyo ozotala nga etika boye te commentaire na yo ekosala mama bijou dor bien ekosala ndeko na biso aza na Belgique bien partager video oyo mpona ndeko moko mama moko azalaka na bacomportement ya kokabolaka bana ya kitoko baza koto bana mabe baza koto oyo ya kitoko baza baprincesse oyo ya mabe ifo tobwaka bango na poubelle pesa etindela ye video oyo atala ayoka ndenge mwana oyo azalaki mabe parmi les 5 donc bazalaki 6 parmi les 6 ye nde moto abimaki mabe koleka nyonso boyoka na parmi bango nyonso tu 6 wana 5 baza na Congo baza wana bazodépendre na ye bakoma kobenga ye yaya aza na yaya moko yaya na kobenga leki na nga bilamba kala tindela nga ye moto azalaki vilaine koleka famille mobimba aza lelo na vie ya malamu par rapport baoyo baza kitoko tina lelo mpe babali te baklasse yango batangaki tina lelo bazwi misala te donc yango nalingi koyebisa bino nalingi koyebisa ndeko oyo ozotalanga tina te eza na tina nzambe nde moto apesaka biso bana nzambe nde moto ayebi avenir ya motu tika kofinga bana na yo parceke ozokomisa mwana ozopesa komisa mwana complexe ozokomisa mwana lokola aza utile te na foyer nzoka aza utile parceke nzambe ayebi ye nalingi bino mingi sabone na video osuivi soki nano sabona te partager video ya mama bijou etalama ebele po epesa mama bijou dor courage commenter video oyo j'aime na mama bijou dor aza nango posa nazopesa mbote kaka na bakopine na ngai nyonso esika bozali napesi mbote na bamosi tout esika bozali napesi mbote na Jessica Manzeku na France mama na Alicia na Divine napesi mbote napesi mbote na mutu nyonso to ayebi mama bijou dor alobi mingi na bato basutenaka nga soko sutenaka nga te mama bijou dor moya bwaka yo eza te epuis libanga bakopera luka mama bijou dor na privé so oza na bijou natangaka kombo na yo mama bijou atangaka bakombo batupa bakomba te mama bijou dor nalobi kaka tina te eza na tina to partager video oyo mpona bandeko oyo baza na baka oyo bazwa courage ntango mosusu akanisaka aza ye moko makambo yango esalama nango ezalaka nango mais nzambe asunga yo esika ozali nga mama bijou dor nalobi oza na ntina
prouver bango ke oza ya nzambe malgré oza na elongi wana malgré oza na mayele te na mutu oza capable ya kosala mpe makambo ya minene lakisa bango ke oza ya nzambe kotika te lokola bafingaka yo kotika te lokola bakritikaka yo lokola balingaka yo te soki mpo oza bourreau soki oza ndenge nini sala barégime sala tai okokoma kaka lokola bango oza na o mabe problème eza yango te bamake-up ebima somba bapoudre se maquille sala basoi ya malamu okobima na yo kaka kitoko parce que balobi le goût et le couleur on se discute pas mibali mingi mpe balingaka bango basi ya mabe eza nango na problème te mama Bijou akomi vraiment na suka na lingi bino mingi tokutani mbala ya nsima bokende boye te botala bapublicité ya maison de passage na biso oyo mama Bijou dor auti koyebi na yango mama Bijou dor alobi olingi okende na yo Congo na talo moke contacte mama Bijou zwa place na yo ya kolala mama Bijou dor alobi mingi réservation avant parce que baplace na biso ezala toujours ya kotonda benganga ezala mpona voiture ezala mpona maison de passage ezala mpona boutique ta mosusu oza na posa okende ovisite boutique na biso malgré likolo oyo tokangi mwa biloko parce que tozobongisa vraimen boutique makasi me soki obengi tokokotisa yo okopola eloko oligi parce que boutique eza wana bato bakotaka pambapamba te avant okota kuna il faut oluka mama Bijou dor nati yebisa bato baza wana bazela yo alingi bino mingi mbala nsima nayebi ke nakoyela bino lisolo lisusu ya kafu yango wana osenga na yo ndeko soki osabona te sabona na Bidor TV mama Bijou dor aza na besoin ba 1+ na yo ekosala nango eloko te nalobaki ke omona na yo facture te batindeli yo osabonaki na Bidor TV ekuta 10 € jamais ezalaka nango ofele partage mpe ezalaka nango ofele parce que tozala na bawifi na kati ya ndako partage lenga video oyo ekosalanga malamu nalingi bino mingi à la prochaine kokende te bapublicité na biso ya lelo merci obiso nyonso na bilore butike tokota na biso tolata voya nsimba mbogartala ezali na ndenge na yo mwani balobi tokota lelo biso nyonso na bilore butike tokota na biso tolata voya nsimba mbogartala ezali na ndenge na yo mwani eye na kati ya matonge maison de passage na biso ya ngoyo maison de passage na biso eza na baclimatiseur ezali climatisé maison de passage na biso eza na matonge na Irebu A37 maison de passage na biso toza na baappartement oyo ezali ya 2 chambres salon cuisine tous les 2 chambres wana eza na batoilette na kati maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon salle de bain chambre na cuisine tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na o na kati chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati chambre oyo ezali chambre salon cuisine salon ezali ya monene comme okokoyamba bapaya na yo na kati comme okoki koyamba bapaya na yo libanda mai na biso ebimaka kitoko courant na biso toza na balune ebele toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe ndako na biso ezali eza na sécurité ya makasi maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino mwana nyonso to ya poto benga numero oyo ozomona réserve place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique oyo bazoteka baduver bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana tozali lisusu na nini voiture oyo totie na disposition na bino bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor
Contactez Bijoux d'Or TV. Contactez numéro Oyomoni. Réservez place na yo. On soit place na yo avant parce que ma place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant soit place na yo. Okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.